Nesika bo alége bato wana. Babola wana bako lukali susu te bomo mesano. Ba pastere balandi bango. Balandi bango na MPSA na Orange na ba telephone na nzila ba telephone. Eto kamwe bato lokola ba général Sony ba leki na ba top Congo pe balobi ba ze bango yonso mécanisme nini bako batela misolo na bango. Église catholique et église et na misolo. Bo sepela ki bobi moto a bosani biso akeibe pa ba pasteur église catholique. Bo zena misolo ba million ba espace. Le longtemps au biso watose koyoka bati bato na quarantaine te pa na biso bati moto na quarantaine te bazembe na bopito yo bato balaka. Awa toze koyoka soko zena mwa possibilité bati bino na hôpital du cinquantenaire. Église catholique a zena ba espace moko a sombate. Ba djwa na tango ya Mobutu, ba djwa na époque coloniale et koma bespace ya catholique. Na tango bandimi na bango. Baze atteint. Oyo baze atteint wana. Bandimi ya catholique. Bandimi ya ba pasteur. Moto wana zena posa ya liloba ya Yesu te. Tamo so azanga kama koki ya kisi. Loko bo pito na biso. Na bon na yabite lokwa ba bituro prise en charge ya bato ya corona tant monsieur Zena na maboko ya gouvernement na yabite tant monsieur ko simba bato bakufaka na bopito na biso pona kozanga picanier pona kozanga ba serum moral soko wana to sali soko mikolomi sato na ino soko to kokenda tena 4 semaines wana e ko sala biso 28 jours 1 mois. Tout au plus, son mois de l'oba. Bandimi wana bazé déjà ba pauvre malheureux. Tu es bien, ça n'a pas exploitation de l'homme par l'homme. Mais l'église yon souze na mboka oyo. Bangonde bazé quoi appauvrir davantage. Peuple. Mais tango ba yindo ba koufaka. Ba millions et de millions. Tu es bien, ça ba pasteur bazé bateau bazé kola li sa peuple. Christianisme est le pion du peuple. Vous savez comment on a ba faible bilan. Soko toko benga yango ndenge wana. Belgique, aze soko na 1000 kingandi. France, soko 2000 nandambo. Yon so wana sangisa selon 200 000. Mais bota la mokili ndenge komi paralysé. Tolo baka yango. Bangonde bato. Biso ba imboa. Ndeko moko abengi ngalobi na butu. Nde kondombele me fumu kimbangu wa zeko lobani yo yoso fumu kimbangu wa lobe sika to uti yoyoka. Weningile lo yoka pona corona, fumu kimbangu wa lobana pona corona. Tango fumu kimbangu wa zeko loba, moindo kukyo sambe la banzambe importete, olobi ba antikrist. Tango fumu kimbangu wa lobi nanzila ene songi anzila, to zonge la ba valeur ancestral, to mbele la milimo ya bankoko na biso yango wanande veru na biso. 4 semaines, Batoba bimabimate, transport, ba kitisi, ba biso ememaka, soko plus de 60 personnes, eko kumba be 20 personnes. Oe ememaka, ba trentaine kitina ba 10, ba taxi ememaka ba 5 kitina na misato. Mbala moko ba chauffeur ba matisi transport. Ba double prix. Taxi, te bino boze koloba, nzamba bongo laka mokili, soka bomaka mokili. Wana deja na 2000 toze na ba ekipe kalifiye po na mondial ya 2002. Wana bino ba pasteur boze kwa febli servo ya bato. Bo limite bato. Ke na 2000 an, toko lekate 2001, eko za la fin di monde. Me wana, na matondo bande ko balandi ya emission ba indo bola muka. Mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bo meseni kolanda biso awa na Republique Démocratique ya Congo. Mbote pe na bino bandeko yonso bo yebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzila bongo ya internet. Pona mbala yoko lisusu emission ba indo bola muka. To meseni koloba ekoyaka o mabota mabino na tina seyoko koluka kuzongisa. Conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamu antango. Moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo alati na basuva to maya tombola
Na mokuse moindo mobola ya mbonzoka nde ye motafandi na mabele yeto ndankita. Talantina ane songi anzila mfu mokusu kia muzala mpanda na ngola. Ba ye ilisusu bongo kokoba misala ya 1921. Poninite, bangunza, katina religion africaine futuka mfu mokimbangu ba ye ilisusu kujongi sa moindo. Na esika abungela talantina manaka mabiso makobiange makabongo ba indo bola muka. Boze bele bisika na bisika kolanda biso tokanisi lisusu kuna. Na mboka ya Mwanda Ngunza Mwanda Ngoma mbote na bino bandeko yonso ya Mwanda bandeko bino banso baiboze ko benga biso ko tindela biso mituna mbote na bino bole mbate esika bo sosolite bo beta libakute bo komotuna biso toze wana po ya ko peseke bino biano yimbi ko imbiko haimbiko mama imbie ko imbiko haimbiko mononge iwo anga ko imbiko hangai mungongweze mala mote mena sepeli na yemba mungongweze mala mote mena sepeli na yemba toba katango yonso to sekaka balolenge mibale tango mosusu toseki metoleli na kati tolelaka tobaki yango na manake leki lokola tokolelaka na kati ya ibale lokola tolelaka na kati ya ibale mwebo mona mai ya miso na biso ezete Lalo na tongo ya mbonangala bimana ya wana na ndako ya mosala. Na landiba manaka. Bato bazeko koba kukufa na corona. Afriko ezalaki eparnye. Raison ou tort, vrai ou faux. Lalo presque Afrique yonso. Eze atteint. Afrique du Sud, Algérie, Maroc, Tunisie, Côte d'Ivoire. République centrafricaine, RDC, République démocratique du Congo, bien sûr, Angola, Congo-Brazza, Gabon, Cameroun, Sénégal, presque Afrika Mobimba. C'est vrai, to ya ba contaminé, c'est penza na ino mingite, to pe ya ba décédé na ino mingite, kasi Afrique noire pe komi contaminé. Kuna na mikili ya poto toko tanga te, Italia azeko batro record, azeko koma na ba 600 quelques morts na mokolo moko. Tomona kipe bandeko ya France kuna bo pito militaire komiko, kotonga manalo mbango po bazeko kokate ko maîtriser kawana. Mokili zunguruke, mokili iki iki. Mokili zunguruke, mokili iki iki. Kuna baze kokufa, kuna baze kokufa. Metokoli ki ate sika sika tokomi, tango basali sommation, ya baye yon sesi bakufi na corona, 200 000 morts. To ebite soko, nangonga o, yotoze ko salamanaka, eko batisama. So vre, to ebipe politike ya loposo pembe, bako longolaka zero mo, moko mingi mingi na bashufre na bambo. 200 000 morts, kabola, na bamboka yonso yo maladi yango elekeli me botala na 200 000 morts ndenge mokili eze yiki yiki ndenge mokili eze yiki yiki na 200 000 morts mongo tango balobaka 10 millions de morts 12 millions de morts na République démocratique ya Congo seulement bino bandeko boze kolanda elobelaka bino nini Wana kobanda 96. Guerre ya 96 te sika to komi lelo nde batanga ka 12 millions de morts. Bobo sanate Laurent lui na parlement belge alobaka yango. N'époque colonial babomaka biso 10 millions de morts. Ezaki ko sala moitié ya mboka na biso na tango wana. Tango to tanga ka 12 millions na eleko yo o bakufa ka na guerre d'agression. Bongo tango batinda kabiso ba virus tango batinda kabiso ba vaccin empoisonné
tango ba empoisona kabiso na bilia tango ba empoisona kabiso na bimela to koma kana combien ba morgue tondaka te bango 200 000 morts na coronavirus kabola bozé ko mona ba faible bilan soko to benga yango ndenge wana Belgique azé soko na 1000 kingandi France soko 2000 na ndambo yonso wana sangisa selon 200 000 mais botala mokili ndenge komi paralysé to baka yango bango nde bato biso bayimbwa biso bayimbwa biloko bizangi ntina tango mosu yimbwa zala na valeur po yimbwa loposo pemba l'équipe moindo na valeur biso binte kwa oyo moto yonso zalaka na mawana yete pe akolingaka yete binte kwa ela musana ino makanisi na bino melelo ngai ya wananda kwa mosala butu mobimba na lalite kokanisa kokoma kokanisa mengai na lobi melelo wa corona ekoti bato baze ko kima bato baze ko banga baze ko tia bato na quarantaine ngai na kanisi me bisika yonso to uti ba pasteur ba bengaka bato pona miracle guérison miracle tia mai likolo ya radio ngai naze ko sala losambo ya autorité lelo corona tous na ba grand pasteur awa miracle za la galokola principe de base miracle za la galokola activité de base ya ba église gouvernement zena mbongo te gouvernement zena na ba matériel te soko kutu na ba italio yo bazena ba matériel approprié médecine avancée technologie moderne ba komi na suka ba leli sinatin de la bango ba don ba leli inyo européen na sunga bango po ba kokoka ko se relever te mais si ka wana république démocratique ya Congo e bola po ba tele manango face makoke utagili banda ba fulu ba kokaka kolongola te ba fulu oyeze na wenza selembau na wenza matadi kibala na ngambela na zando ba kokaka kolongola te bongo maladi oyo soko vrai e koti awa bolimbisa ka soko na zeko tia soko bolimbisa me soko e koti awa komunda na yango kozala facile te me ba sala pele na ba pasteur moto na moto ya lo bashira bondo pakara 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 pe biki tango tolobaka biso tolobaka na tango ya likambo tolingaka te likambo eleki biso totelemi na nsima ba pasteur baleka sika wa lelo bazila te corona soko eleki mokili e mobilize misolo ba miliare de miliare nde bango bakoya koloba ke nzamba yebisaki biso corona koumela tete baleka sika wa baloba baleka sika wa baloba bazila te soko médecine esali mosala na bango biso utala nuit de temps tolobaka tango mosu bino pe bolobi bongo mpona nini te fumukusu paleka koloba kutu eloko wana te po biso tolobaka ya mosuni ya mosuni ya molimo ya molimo tolekaka na manaka tolobaka losambo nini eze awa soko obeti shira bondo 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 lobi ya mene nzale sili tolobaka yango awa soko oki nzala luka bilei soko beli luka mino biso toye koteya bonzambo bakoko na biso basalelaka oki libumu pasi Kongo bololo osali sanza mobimbo lia koliaka tongola po komplike bato respiration te wana eze naturel wana eze naturel bango balobi te ezala moto azali na nzala tia loboko imposition de main ekosilisa nzala maladi yonso tamboli lelo ekoma na baklinike soko tabernacle cetadi ntango oyoki yango klinike okanisi eza esika soko ya nini te eglise donc bango bazali na monopole ya kogerir bato
corona yangoyo. Corona yangoyo. Bobenga ba pastor na bino. Bobenga ba pastor na bino. Pastor, ende konanga ze ate na corona, na virus ya corona. Na sala nini? Lo sambwe bikisa. Na bato ya mayele, soko virus eleki, séparation na bino na christianisme. Boko comprendre que tango yo boleki si na bomoi. Pe akobele la Yesu ze loisieu. Moto akumbela bino Biblia. Ba romain ba italien. Bako ana ba jeko kufa lo sambwe zete, papa kimi. Papa sali lo sambote, mais ba sengi aide na Chine. Bazé na posé 1 million de masques sans côté ba appareil respiratoire. Tout ça qui wana mercredi, na mokolo kaka ya mercredi to la muka jeudi, 400 morts. To koma ki samedi 634. Ba sambelité. Mais wana Afrique to mona ki ba pasteur mosusu ba koma iko seku sa bibembe. Donc soko seku sa ibembe, c'est que kolongola corona zéro kwa liyandi. Aujourd'hui, Mbanzio, Timoa, Songe, Otokoni, Boye, Lianjabimi. Babenga Bango. Babenga Bango, Eze, passage moko, soko passanor, balobaka. Passanor. Nalandia wa, naba video bande kwebele, batindelinga, ba pasteur yonso, ba fongoli, ba konte, soko naba telefone, loko babi eglise à la terre, ba pasteur, ba batambusi ba message ata soko ko yate tindambongo na mpesa tindambongo soko na orange money tindambongo na Airtel money mbongo ya inini ya mabunza mais bandeko ça fait mal au cœur ba pasteur wana lelo soko to observer quarantaine ndenge balobi 4 semaines bato babi mabimate transport ba kitisi ba biso e memaka soko plus de 60 personnes e kokumba be 20 personnes o e memaka ba trentaine kitina ba 10 ba taxi e memaka ba 5 kitina na misato mbala moko ba chauffeur ba matisi transport ba double prix taxi ipene o zone ya ki soko 1000 komi 2000 matadi kibala ipene ya ki soko 500 komi 1000 Benga ba kitisi ba nombre ya bato. Soko wana to sali soko mikolo misato na ino. Soko toko kenda tena 4 semaines wana. Eko sala biso 28 jours, 1 mois. Tout au plus 1 mois to loba. Bandimi wana ba zé deja ba pauvre malheureux. Toi bisa ka bino bo keba na exploitation de l'homme par l'homme. Beglize yon soze na mboka oyo. Bango de ba zé ko appauvrir davantage. Peuple. Ma pasteur yon so yamineno ba sali sali ba message wana botinde libiso. Ce sont des millionnaires. Bazena ba mituka soko kama na ba mapango na bango. Bazena ba provision oyo ba lukaka lisusu te. Bazena ba compte bancaire na yebite estimé à combien. Mais bazé kolanda pauvre petit peuple wana. Batinde la kabango, ma bonza na 4 semaines wana, ba monike ma gablo na bango ko kesa la yako kangamate. Il faut à tout prix batinde la kabango, ma bonza, par ba telefone na bango. Mais tout tourna nanu, situation wana, ba to ba mboko yo baze, est trop bien équipé, ba koki ko maîtrise yangote. Ba koki nanu ko maîtrise yangote. Zwa soko mboka lokwa France, aze ko kokate, bo pito etondi. A komi ko sali sa bopito militaire. Tozo alokola, mboka lokwa Italie. Aleli, aide libanda. Na Chine atinde la ye, ba médecin. A rappele na ino ba médecin yonso, oye ba kenda na bopemi. To ba zwa ba passion. Ba zonga. Ba zonga ko sala. Meze ko simba kakate. Bongo soko reolo meze vre. Coronavirus ze yawa. Se ke 4 semaines wana ba pesi ko ala mouke. Mena 4 semaines ou anaba pesi. Petit peuple aliaka na pokwa soka bimi na tongwa ke ikoluka koteka quelque chose. Sureur. Moteki nguba.
moteki makasu motumbi soko mbolongo bashaera babude bashaera ya mama papa nete na mikolo bato bateka kama papa bakoteka te bato bateka kabila mba bakoteka te bato bateka kasoko mafuta ya kopakela bakoteka te mikolo eze moke bato bateka kama mafuta mbila na loso bangonde baze koteka wa po mota ze kokanisa loso mwa kopo moko nde koke kokabana adubuli mwa mafuta likolo nde mbi ale ala te soko mungu yali bana bakolia bato wana bakomi obligé balandisa mabonza na ba église mais na 4 semaines wana ba pasteur bakolala nzala te ba pasteur bakowela transport te botala niveau motema mabe ya bato église catholique et église zena misolo bo sepela ki bobi moto a bosani biso akeibe pa ba pasteur église catholique bo zena misolo ba million ba espace le lotango biso bato se koyoka bati bato na quarantaine te pa na biso bati moto na quarantaine te bazebe na bopito yo bato ba alaka awa toze koyoka soko zena mwa possibilité bati bino na hôpital du cinquantenaire. Église catholique a zena ba espace moko a sombate. Ba djwa na tango ya Mobutu, ba djwa na époque coloniale et koma d'espace ya catholique. Na tango bandimi na bango. Baze atin. Oyo baze atin wana. Bandimi ya catholique. Bandimi ya ba pasteur. Ndeko moko a bengi ngalobi na butu. Nde kondombele me fumu kimbangu wa zeko lobani. Yo yoso fumu kimbangu wa lobe sika to uti yoyoka. Olingile lo yoka pona corona. Fumu kimbangu wa lobana pona corona. Tango fumu kimbangu wa zeko loba. Moindo kukyo sambe la banzambe importete. Olobiba antikrist. Tango fumu kimbangu wa lobina nzila ya nesongi anzila. To zonge la ba valer ancestral. To bele la milimo ya bankoko na biso yango wanande veru na biso. Belobite wana distraction. Lelo lokole bandiko inda corona ekomi fumu kimbangu alobini kalakala yo luka ko eba makambo ya fumu kimbangu kenda ko tuna nde yezu alobini eze moment opportun moment favorable ba passer ba kolo demonstration ya guérison miracle ba sala guérison pour lelo eze ya ko luka te soko ba keka kan hôpital di 50 li bota yon so yo boko kenda ko ebi sa bango ke to ye yiko biki sa moto na bino na corona boko zala ba bienveni tamo su nesika bati la bino mabonza ba milliard de dollars weze de bloke na ba mboka po ba luka solution ya vaccin bako tinde lango bino ba pasteur nesika bo kenda ko tungisa ba bola ya bato teto eloko ekomi lelo. Eloko ekomi lelo na mokili. Eze ba leson. To kabola ba leson wana na biteni mibale. Yambo. Bo comprendre ke bato nde babandi kokufa. 200 000 morts et paralyser mokili mobimba. Ingeta po moto aka na valeur. Po moto aka na valeur. Et pas une abysse 12 millions. Mais vous divisez 12 millions par 200 000. Nano ba comité. Tant mon soupe bako komatina ba 1 million, mais bako komaka. To ebi na inote. Bisso 12 millions. Ou anana génération na bisso. N'époque coloniale, 10 millions de morts. Sans compter ma malaria ndenge ko bomaka bato. Sans compter biloko yonso ya mabe bako tinda ke pa ina bisso. Mais botala 200 000 morts, n'engue paralysé mokili. Président Macron sali déclaration, nous sommes en guerre. Président, soko chancelier y'allemande a sali déclaration. Tolanda ki russu, tolanda ki bato yonso ba sali déclaration. Mais tango ba indo ba koufaka, ba millions et de millions. Tu es mis à kabino ba pasteur basé bato basé kolali sa peuple. Christianisme, c'est l'opium du peuple.
soko bolingi bola muka mota zeko te panama ya zeko ko zindane bale soka linga bimisa motu moto ya zepe na zeko zindise li suswa se noye bien bien wana christianisme tango biso to zeko kufa ba million soko bolingi bo revendike balobite e pe ya mbozala ka mokili na biso te biso lola ndezi la ka biso mais sika we sika to komi bozeko se panike poni soko bakomona ka lola na nzila ya kufa me bondi makoroneta funa tafuna bino soko pe bozeko lo batokomi na tango ya suka bondi makoroneta funa bino bokenda okuta na Yesu pe uta pe boyambela ye soko boyamba ye de siècle de siècle bomona elongite bokuta na kakaka ben acteur ya film meze malamo bokenda na paradis bokenda komona ye vrai Yesu na tai na ye po moto akonda loketo kauka acteur ya film moto azolo moke suki ya ebele wana acteur ya film moto pa kufaka kana kushe wana acteur ya film moze moma favorable bondimi bokenda na bino na corona bokenda kokutana na yevre Jésus soit disons sika babongisela bino na paradis ba kokotion so bomona na ba dessin bokenda komona ngwa live te soko bokomi ko kima boyebike nzoto ya mosuni bapesaka yango mokili ya mosuni boyebi kwezalaka na molimo eza matière ya molimo bandeko nayebi tango mosusu bozai kokamwa boyebi me ndenge nini bato bazai kokufa ndeko ndombela zai na attitude moko ndenge par rapport ya emission lelo Tolobaka bo sembo zena ntina te bati yango bise useo. Pelo kuta ata soko bokoti yango malasi. Eko lumba besolo nango mabe ya lokuta. Christianisme me ya kiawa. Elobana bato. Banda jeunesse te apokalipse. Belo kuta. Bato ba defanda kango ba defanda ka lokuta. Bato ba tangisa kango ba ensegna kango. Chaque dimanche ba ensegna ka lokuta. Lelo. Namoni deux trois pasteurs balingi bazonga to komi na temps de la fin. Mais discours wana bokoki boloba yango te fo boloka soni. Po boloba ka yango na 2000. Ah chaque 2000 ans nzamba bongolaka. Après 2000 ans moko bomaka mokili ya soko ya Sodome na Gomor 2000 ans mosusu abomaki mokili soko ya ni. Mais na 2000 ans wana te bino boze koloba nzamba bongolaka mokili. Soko bomaka mokili. Wana deja na 2000 toze na ba ekipe kalifiye po na mondial ya 2002. Wana bino ba pasteur boze kwa febli servo ya bato. Bo limite bato. Kena 2000 an, toko lekate 2001, eko za la fin di monde. Me wana, na France, to, mondial ya 2002 beta magashu wapi. Na Japon. 98 France, 2002 Japon. Où on a déjà des équipes qualifiées. Où on a ba invention, il y a 2004-2005 et Ali. Le lobo n'y a pas récupéré la situation. Tu as commis un temps de la fin. Mais ce qu'il y a là qui, tu as commis un temps de la fin. Mais tu as un témoin de la Biblia. Tu as contaminé. Tu as témoin, tu as auteur, tu as commis la Biblia. Tu as témoin, tu as solo la Kananzambe. Pape. Alobaka na bino touche même na Rome. Po nini? Tango yonso bo utiliser Biblia, boko se retrouver na Rome. Po nini? Italie assemble italuki guérison miracle te. Po nini France abengi ba pasteur te. Kutu yango na France ango, boyebi ke kote laki nde na église corona na France. Soko 5 journées moko de prière yango wana ekoti si corona na France na lombango Jésus incapable et sika bato bazé ko sambela ye Jésus incapable ya kotele misa corona andimi corona kota ye moto babengana kana kombo ya Yesu de mon sort mais kuna na France salemi au nom de Jésus corona entre na kombo ya Yesu corona kota. Etango akoti nesika babenga ye Yesu baloba yakana no ko défendre corona we kota ki na nzila na ote baluki ba médecin. Alors tokenda na conclusion science ndeze ko tambusa mokili. Mais nabite soko to ko balolenge kani na mokili nzamba ze énergie.
nzambe aze energie toko bénéficier nini na bonzambe mais énergie molimo akoli ya kanini maize ya molimo soko ozena nzala olei oze malade nzamba salaka mino po nini okubelela nzambe ya mbomela mino ponzo tebela molimo a acquise faiblesse sur le plan spirituel obandi na ko renforcer spiritualité obandi ko renforcer esprit yango wana moto asambeli alors esprit wana efandi na nzoto nzoto pe fo ezala na makoki nécessaire na makoki elongo bani yango wana sika okay kongo bololo okay soko kimbonzi mbonzi okay soko mbota mbota okay koluko okay koluka mais okoki te osambela na komela minote po nzambe asalaka te esika tokomi esika tokomi mokili koko koluka ba milliards de dollars te po tozwe na ba milliards de bible falaki bakabola ya sou ba biblia yango tozwe ko interpele bino bandeko boze kolanda biso lelo tolobaki tosolola na bino boye po ya kolamusa makanisi na bino bandeko ya est baze kokufa na guerre bandeko ya est o wana basali 12 millions okomona kike ya mindele baye na ba nouveau testament baze kokabola bango ndimela yezu bapesho nouveau testament ndimela yezu bapesho nouveau testament oske bato baze na guerre baze na posa nouveau testament na ba dirigeant na biso to mekape exercice wana ndenge ba européen baze frappé na corona tokenda kokabola bango sika ba nouveau testament toloba na bango nzambe nde yezu ndaze capable ya ko guérir n'importe quelle maladie ba bundate ba se tracasser te na koluka ba vaccin ba bomba misolo na bango mais tokenda tozongisela bango ba nouveau testament kenda na mama yemo hôpital général de référence moto aussi ba panzi comme le quoi ba barre de fer alali na mbeto ba mbeto angolo ko ezepe en mauvais état a komi ko zoka na mokongo ba ye baze ko te ya ye wana bato ya église moto wana ze na posa ya liloba ya Yesu te tamo so azanga kama koki ya kisi le quoi bo pito na biso na bon na yabite le quoi ba bituro prise en charge ya bato ya corona tamo so ezena na maboko ya gouvernement na yabite tamo so ko simba bato bakufaka na bopito na biso pona kozanga prikanier pona kozanga ba seru moral pona kozanga ba sereng bato baze kokufa ebongi malamu baloba na bato wana il est écrit moto aze na pasi, azangi misolo ya nkisi, azangi biloko ya kolia balobi na ye, ilote kri. Tuwebite soko alia makomi, tuwa mela makomi, pa mibikisa. Me lelo pe bandeko ba beli. Loko leze procedure bango ba itulisa ke pa ina biso. Loko leze sisteme bango ba itulisa ke pa ina biso. Soko moto a beli, sambela makasi. Me toko kipe kotinde la bango ba mesaj. Toko kipe kukumbe la bango ba Biblia. Pota mosusu ba imprimeri na bango. Loko la maladi ekoti makasi baze kwa imprimeri su Biblia te. Toko kukumbe la bango ba Biblia. Ba eveke, ba sheveke, soko ba nani, ba shibi, shopo, ba tonda, wa bakenda kotea na ino bandeko. Baze kwa tambola, na bopito moko moko sika ba bandeko, baze ya tena corona, ba lendi sa bango, ba ibi sa bango ke jezi ya kusala. Die va fer encore. Donc ba propo wane za la kakaka pona yo moindo, Dieu va faire encore. Tout est possible à celui qui croit. Ba français ba ko croire que corona ko sila na Biblia na losambo. Kaka yo moindo. Ba guerre na ya este ba lobi croit seulement. Tika yon sona maboko ya Nzambe. Bokanisa. Tokanisa. Bande ko bakanisa. Tangwe koma ke pai na biso. Ba tretaka yango ndenge nini. Ba maladie koma ke pai na biso. Ezalaka trete ndenge nini. C'est révoltant.
C'est révoltant. Et le lobo, c'est comme on a que ma pasteur au bayo qui sonite. Motona motaze ko pesa. Tic tac ma bonze ko komelaye. Sans gêne. Sans réserve. Banan, il faut ma pesa ye ma bonza. Petit peuple. Pauvre malheureux. Ma canicité. A l'église catholique, la monite siga recensé. Ba bola na ye. Si ça doit tourner mal. Na kenda ko tike la bangwata loso. Na mafuta mbila. Soko ko tourner mal. Te. Mais par contre, bango yon sobalouki mécanisme ma bonzana bango et ko continue ko kota. Atam gouvernement pe kisi bo sangani. Interpelle bino. Tango bo tali ba video wana. Elobi na bino quelque chose. Ma pauvre wana. Ba ko bimali sou sou te. Moto te kaka likasu. Ba tu balia ka mingi likasu. O ba zoko melane kala. Loko abe kale ko fungwa malisu ou te. Moto makasu do fisa ko te kate. Bokanisi pona bango. Poto landi na France, Macron lobi. Ba ko futa gaz te. Ba futa courant te. Maite, loye te. Gouvernement zoye yango en charge. Me awa. Mais si kabo alléger bato wana. Ba bola wana bako lukali susu te bomo mesano. Ba pasteur balandi bango. Balandi bango na mpesa na orange na ba telephone na nzila ba telephone. Et to kamwe bato lokola ba général Sony ba leki na ba top Congo pe balobi. Ba ze bango yonso mécanisme nini bako kobako ko bate la misolo na bango. Donc ma gablo wane ko kekanga mate. Ata bozo ko kufa. Ata boze ko nyokoma, mebo yeba ke, biso to sala ka misolo na mitu na bino. Te bande ko boze na mikili ya poto, bande ko boze na Asia, bande ko boze na Amerika, bande ko boze do partout wa na Felika. Tango eto komi entorpele bino. De leçon, l'exploitation, nan leçon, yatina yakibo moto. Tina yabo moto. Tango yo kufa ba miyon. Eza ka wakwa. Nzembo lo yembo. Lo kwa mabina. Ha babo makabiso. Occupation. Surtout bandeko ya. Ba kombatan. E koma nango lo kwa mwa slogan. Sous occupation. A komina bandero 12 miyon. O sala kanini. Yo moko tango bandeko na ba kufaka. Soko outi marche ya 12 millions de morts pa na ona est ya République démocratique ya Congo. Soko silicio ze na bar. Likangwa landio na bar bokanga mina goligo sona yo bokeika neto alezema punda jeli bandi punda chigiji chigiji bokabwani. Wana bolobi bo ze na souci ya peuple wana. Mebota la baninga tango e beti e pai na bango. Mebota la baninga tango e beti e pai na bango. Na ba président ba s'impliquer. Tout le monde a son conscient. Va comprendre que affaire aux échos concerné biso yonso. Mais tant que comme que pas inabiso. Te malamo ba mosusu, bazala na bango ba commissionnaire, ba jo mandoki. Ba tenda ko boma ya bango bandeko. Te, esika to komi biso na bino. Biso na bino elongo to zo leçon. Ba to ba kumbela biso Biblia. Bato baloba maladie sila kana kombo ya Yesu. Bato baloba maladie sila kana kombo ya Yesu. Wana bakoma na Biblia tango ekomi pai na bango. Po nini ba appliquer kombo ya Yesu te? Po nini ba appliquer kombo ya Yesu te po sili saba maladie. Te. Ba kashineze ko salema. Ma pareil respiratoire, le lo na oki soko France a zeko imprimé chloroquine na niveau moko. Te, ba imprimé li sou sou ba Biblia te. Ba imprimé na bango ba Biblia te. Kala inga ngwe, kala inga ngwe, luta malute. Ha ha ha, ngay, ba pese ngata mongongo. Ba pese ngata mongongo. Kala inga ngwe. Zala mayele. Bako pesa yo mayele. Mi zalela na mayele na yo. Besufrito kabona puya mokolo mwalelo. Etande zengonga.
etande zengonga mena moke otolobi bino pe bokolisa bino pe bokolisa makanisi numero ya WhatsApp yango aneze ya fiche na baya itando na bino mabaya bakolanda biso na radio plus 243 89 86 222 07 plus 243 89 86 222 07 même numéro aneze na WhatsApp bokomela biso to sombiti ni makanisi tangwe koma ke pai na biso esuke la kalolenge kani po nini esuke la kapelo lenge wana lelo ba pasteur balaki suke tina na bango ezalaka misolo wana bazwaka na mitu ya bandimi me pasi na bango te po bakoka ekolo bandimi lokwa boze babola bokenda bofanda après 4 semaines bango bakosanga eloko te pasteur mon côté akosanga ata 1000 francs me bandimi wana basusu bakosanga ata mokokoli ya lipa metala na motema mabe na esprit ya ko continuer œuvre ya colonisateur o ba komisaka ba indo ba esclave ba pasteur ba kobaka yango ba komisaka ba ndimi ba esclave ba landi ba pauvre wana kimia fumo kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya sima na manaka mosusu matondo mingi.